Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali. JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Soko nazoyambela bino Yvette Kalombo azopopola Pamela Shikola. Soki eloko moko, bango mibale baza ba orphelins te, baza bato moko oyo babungisa ba parents na bango. Sasa vraiment kosasa. Yo na ngai oyo okeseka baoseko ndeni, tika mwana vanda mpe na problème na ye te. Tika mwana, nayebi nzembo wana na problème ya mwana te. Yo nanga biso mibale koluka secours te, obenge site kwa noluka secours nde. Tika mwana, tika mwana. Bato oyebi explique mokili. Ya Shekola, tika mwana. Explique veve te, vevo keno basokolo avozwa na mwana ya koko. Il faut sokola nanu esprit ya veuvage elongono na nzoto, baniko nzoto kitoko. Ntango bakosisa koniko nzoto, après nalinyuka. Okei, oluki mwana nde Nzambe apesi mwana mpoka boye. Nanu ozwa mwa ndeni mpo ozalaki na ya koko, ozalaki na adete nga na toyebi okende pa ya dete. Bon, soki basokoli ya ye mpa na nga na pakoli mafuta. Adete mbala ebele na mona pa adete mbala ebele, owanga nango ku te. Soki otiaki émission na nga na page oyo, bombanda na yo nga te. Popula, popula. Bakotanga ya ba bêtises na yo nga te, en plus. En plus, loba, bakisa, bakisa lukango. Boye kokende na biso, koti na kati ya motuka kakol, okangama na kakol yo. Esukaki ndenge? Yo eza na kakol kuta, oboya nde ozokangama na kakol. Oh, etelemaka te. Te, mosa Sankara oyo, mosa maison mère. Mama ye Sankara mpe alesa. Tala, babato na solaka na bango bien, eza mpona kodimine bango te. Babato na solaka bango bien na boyo. Mais so obimisi nzoka balesi, balesaka, baza ebele boye. Excuse na nga na yo, nga na yo, yo kokotisa motu te, yo kutu Karine te. Yo so okotisi. Nango oza ignorante, makambo ebele ezo bakarine akotelaka te. Mais mokili emonaki ti mokili emonaka. Nga namonaki te. Pour ton information, kota cachot mpo na nga, pour ton akota information. Cachot. Peut-être oyebaka te. Mama ye. Karine akota cachot mpo na ngai, aya Première dame. kobundisa mutu na ekole, na institut na biso, ya université na biso tie, bamema bango na cachot. Azala na likomba. Obimisa banini? Karine akota cachot mpo na likambo na nga. Mama ye. Mpona likambo na ngai Ivete, Karine akota cachot, peut-être omona. Azala pomba. Likolo yo ndokuta biso ntango kikamarade ya kimokolo, kaki camarade ya kimokolo, bino nde boye na nsima Karine mpona profit, bino nde boye na nsima Karine mpona profit. Nga nayebaka. Bongo première dame bayaka na nsima na ndenge ozala mama YouTube lelo, nayeba ndenge ozala mwa YouTuber, mwa YouTumba. Panza sasa. Nayeba ndenge sasa. ozala mwa YouTumba lelo, mama wa YouTube. Nayeba ndenge naza camarade banda bomwa le haut et le bas, on était toujours ensemble. Oyeba esa touti yo, nakoteli ye. Bouti na Lingwala. Kokoteli, nakoteli ye na nko. Kota, nga mpe nalingi okota po zando ya gu. N'importe quoi. N'importe quoi te, bakisa mafinga. Bon, bakisa rando. Nana makambo ya koloba. Olingo to kitoko mpe tai nga nazopakola mafuta. Yo taba, yo mbala suka. Nanga. Mbala suka, so olingi tosala Aye. kosala yango kitoko. Nga mpe nalingi bo continue. Natanga kombo ya koko, natanga ye kombo ya koko makasi mpo nayebika. Bato ebele batangi kombo ya koko Madera. Natanga ye kombo ne makasi. Yo olingake yozokomisa nga mobali na ngai, yo mobali na yo ya koko, yo olinga ya koko. Moto alinga mobali na ye jamais trompaka ye, moto alinga mobali na ye jamais trompaka. Opula. Ozolela Karine, ozolelela Karine. Oh, Jila Wendo, Jila Wendo, obosani Nzambe na nga mpe natangi kombo ya mboka. Nalobaki kotanga. Ngai obosani. Non, tokosikise yo te. Biso ozolanda, obosani to bafille, mbala na suka na oyebi so mbala suka kati na obi, mbala na suka, mbala na suka na kombo na ngai. Ye mpe alobaki tulu ya kosede. Ton information yango wana. Panza vraiment. Okolisa bo peut-être okufa nanga lelo te, lelo te, lobi te. Mokolo nini? Si po obotaka pe toyebi te oza pe fille moko moins serieuse oza pe fille moko boye kutu ko. Mama na nga. Ovanda Okula kimia te. vraiment. Ono fille moko o trompaka mobali no butu moyi ya papa ya Nzambe papa na ya nga. papa basalelaka ye mosala ki mobali mikolo nyonso wana. Eh, tolongwa ye Juvenal. Tala nana problème na ye koko te nazo respecte ye tika nga na respecte ye ti na suka. Yo yo Ndenge moko. okomisa ye koko yo olinga ya koko. Yo olinga ya koko. Ba ndeko ya koko ba linga ko te pona nini loba le pourquoi. Lobi na biso panza. Poto yo poto ya yo ndaku te mukanda te carte bancaire te eloko te mwana te eloko te. Mama na nga ye. Okenda nao na social. Eh. Filme ndaku. Filme ndaku filme biloko na yo loba ngai oyo na na poto ndaku na nga ngo filme. Ovanda no epa bato epa bato apesi obandi direct bana makelele pembeni lokola ba Mama na ngai. Oh yo loba na nga yo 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 yo. Yo loba na mambo ya vie yo. Panza. Luka na solution ya vie na solution ya vie mpo ya bino nde oke Paris nde solution ya vie. Oh. Bimisa vraiment. Souffrance ya na moni. Ya na landa. Ya na français donc ba français baza ba souffraka. Et yo oyebisa nga lelo. Panza panza. Président de la République naza nazolula bino mpo bana poto. Alula mutu te. Un président dans son coin. Clochard pa poto azolula président na bino te. Ondima ndeni yo mutu wando yana ba talon minene na mai na nini na match. Hein? Na match na team yo yana oyo na match esika balataka ketch esika balataka relax. Match nini? Yo yana Kele match? Na match. Yo Mais na tele match balataka ba box. Olata koleka nga na kin. Na na kin mais yo wana poto otelema te. Mais yo mundu zolo za conscience kotelema te. Oza consciente ko otelema te. Popola bimisa nyonso. Bandako ya danger ya ndenge nyonso to oyo ofutela te na kin. Ngai na toyebani esika bando ovanda na kin. Nakomi na Kisasa kuna na kati ya studio. Yo mpo kende bana ye. Yo yo oloba nango mambo poto yo yo oloba yo kasi yo nde ozala na vie ya kopola poto. Popola bimisa nyonso. Tu te trompes maman. O se trompe makasi na vie ya kote. Sasa ye vraiment Na vie ya kote na vie ya kote. Eta mwasi ya maison mère mobimba oyo kasi ya kokoza fier na. Eh, asedaki bo. Ayebaka te na apprendre. Mama ye. Ba ndeko mbali baka fier na yo. Alobaki ya kosede. Mbali baka fier na yo loba. Eh. Ngo okoloba na nga nyonso okoloba na nga sikoyo je m'en tape. Je m'en tape de façon je m'en fous hein. Bon, nga mpe je m'en fous soki asedaka partout mpona na besoin. Le niveau on akoteli Karine na nko mpe etali nga na nko. Oye na nko na nko yo yaka kobouge nga sikoyo yo yaka longola nga esika naza na ndima yo. Ngai mpe apesi nga posa ndenge asedaka ne partout. Pamela ata ba yo yo na kisasa yo bouge mokolo nini oza na internet obouge te. Popola sasa vraiment. Yo bouge na otuna kombo no te. So bouge na linga nayeba yo. Yo ndo bando ya vers biso biso toya jamais vers yo. Ah bon? Obosani Karine bando ovandi so wana azokati so ba programme na yo oyo aluka pe Karine yango na ntongo bosala émission bosala ti 18 heures. Mama na nga. Esika nga na yo oluka Karine émission ovandisi nga. Yo so mona nga Ezala bongo. Pelisi Karine likambo atelemeli nga. Yo so mona bino bando okosana camarade ya Karine na camarade ya Karine lakisa nga video esika Karine aloba na yo Pamela ke ye aza camarade na yo. Bo biwelisa. Mama ye. Yo nde biwelisa. Oh, moto abiwelisa biso mibale eza yo. Oyo moto ape abiwelisa Ozowelela première dame internet. Oke kowelisa na emoro. Owelisi na yo kaisa eza mwa malongo opesa yo Emoro ozonga na. Karine mpe talaki yo te. Emoret ou bien emoro? Moko moto bozala te bolia te bovanda te ayebi boyebani eloko moko te. Bon, natuni kaka. Okoteli ye opréféré ye ke Karine. Motema mabe na yo ntina misise eyebani Opula, jalouse. opula. Jalouse okela Karine motema pasi okela mwa mokie lokola Leketchou motema pasi. Olingaka Cynthia na bino te mpo leki yo na Nga nde kitoko. nazobanga Leketchou abenga nga Olingaka ete popula yo nga. elobamaka. Yebisa Popula ngai ye, sikoyo popula. yo Pamela français nini yo lobi wana lèche-cul? Sasa ye vraiment. Okangi bando bandi kofinga bato nyonso ka lèche-cul lèche-cul omona yango kitoko na monoko nde insulte oyo okangi na poto bando okenda poto. Popola mama. Oyo omoni ya kokanga pene ya kobanda ofinga bato nyonso lèche-cul. Popola sasa popola. Naseki yo makasi. Banga mambo ya poto. Mbote ba papa ba mama ba ndeko. Poto mwana nini? Bino ba bino ke poto kokoma. To ke poto Popola nani popola. Yebisa nga poto yango oza na nini? Po mobali oyo amema yo na poto abala yo te. Mbongo amemeli yo na Mbote poto barando na barando ex. Kasi mpo ya bino te. Yebisa nga poto yango oza na nini? Carte bancaire, carte bancaire Popola. te, mukanda mukanda te, libala libala te, oza na nini? Mbote bato balingi rando Yo. na bao balinga rando te. Ozotrompela mobali yango. Oyoki ata mawa to ozo trompe butu moyi. Yo banda ovanda Nantes ti. Obanda ovanda Nantes epa ba semeki no. Olongwa kuna po yo mwasi malamu. Olongwa na Nantes epa ba semeki no po po ba bengana yo mwasi mabe. Oh, yo ozo courage osala nga direct. Yo kasi Mbote bango balinga rando na bango balinga rando te. Yo ta fait Yo, banda nanu bobanda osokolo nanu veuvage nanu esili yo te na nzoto obota ndeni? Soki ozoluka obotela moto abali yo te mona na recompense ya boto hein? Banda nanu koluka osokola nzoto na yo nanu veuvage esili yo nanu te. Eh, to vivre nde te o. Yo. Yo otiaki otiaki emission wana na page yoko otiaki yango mpo na nga to otiaki yango mpo na bombanda na bino. Yo oloba yo yo yo. Te mbala suka na koteli Carine na nko aza camarade na nga et moi, moi j'ai une raison. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Aza camarade na nga bomona na désolé. Maman ba Carine ayebi nga papa ba Carine avant akufa ayebi nga na kenda matala papa ba Carine avanda na se na lela. Na lela général Mokonzi naza désolé ba yaya Carine bayebi nga banda na yaki. Banda na yaki tina ba cousine ba cousin na ba oyo bayaka koya epa double. Tout le monde me connait. Ah bon. Oh, nga na raison akotela camarade na nga nakoteli ye na nko yo ntango okote mambo ya Juvenal na Karine etalaki yo ozo oyebaki kosolisa bango nyonso yango okota te yo okotela kutu mutu oyo oyebi te omona to oyebi ye na nsima Karine akotelaki Juvenal okotela nani ye nani ye omonaki yango te Oyo omona nde ya ngai ya kokotela Karine nakoti yango nakota biso esika nakotaki esika otiaki bo Etolomo ya Juvenal. Nako sikoyo nakoti yango yo change nga sikoyo eh. Opola. Yo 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 loba na mambo mobali yo mambo mibali yo yo aboni ko bobosanaka boye poto eh ya koko merci yo oza moto moko pena osambelaka le Dieu d'Abraham le Dieu d'Isaac le Dieu de ya koko yo na kisasa yo muswamba kisasa yo na kisasa yo ozala nani yo Ya koko apesa yo ketch na yo otambolaka nango na kisaso yo na kisaso ozala nani yo? Opola. Oh, yo faut osambelaka nzambe ya koko yo ti na poto kuna na ndako ya koko trompaka koko. Sasa ko sasa vraiment. Trompaka koko. Yo bosani no bando yeba Karine abongisa yo libala na Junior. Mama na. Bosani. Oboto ngo obenga Karine ngo songi songi bobosaka bomba bino pe ebele. Abimisa, abimisa. Abomba bino ebele na yo na ya fils. Boyebi makambo Karine abomba bino? Boyebi? Apopola. Toloba nyonso. Toloba nyonso sikoyo. Bimisa. Biso to courage wana notanga kombo na nga n'importe comment n'importe quoi. Nasali ba émission na ko. Oyebi na biso moko. Nazo sala ba émission lobi ata 50. Mbote ba. Nakosala ba émission ata 120. Ti mokolo na kolemba na tiki. Oh, tokotala nga na nani akolemba. Bolemba te nga nalingaka boye nga nde nalingaka rando oui meme nga nakopekisa te. Yo pamela yo ata ata bouteille moko fanta bamela famille na bino bakabola ata fanta fanta ya mwana nde balali ye mingi ti ozoluka mama ye ya ofele yo yo bala opola opola marie wana na omwana lokola ezomatisa bapeka yo bala obala wapi eh. Mama Nabalaka, nabotaka na ndako ya libala, nalengaka libala te. Oh, opola. Nalengaka libala te, nga na mama mwana mwasi mabota mwasi matrice. Ça, ça vraiment. Na ndenge moko na yo tokomi deja sur na 60e carton yango ya site. Ah bon? Naza ndenge moko na yo tono na mboka poto esika ba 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 soignaka infection, mais infection ezo soigname te pona kozwa mwana pasi likambo. Mama na ngai. Olongoli longoli longoli ba zemi ya na kisasa oke poto kuna ozwa eso zemi te oyo kobanda kopaya bato nzambe nzambe yo eso nzambe aka prive nzambe aka prive te nzambe ya bato nyonso to ya mokili yo biso bato ya kisi biso bakanga oyo na ndimi soko biso bato ya kisi yango yo moto osambelaka yango obengi mwana aza na priere mokontinue koloba nde buzoba oyebi ke eleze. Oyo bande koloba na mwana mambo wana oyebi ke eleze. Sasa popola popola. Naza na prière. Bimisa nyonso. Naza na ndoki. Po nga so nabengi moto mpona oloba nde likambo oyo eleze na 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 kobandela te so moto alobi na nga aza na prière. Ya solo wana raison. Omoni soni wana raisonne yo nde soni. Popola. Veuve, yo nde soni. Sasa ko sasa. Popola vraiment. Pena ke mwana pena abwaki yo aboyi na ye. Mwana na surement ntango asilikaki ko atalaki nano video te ntango atali video amoni mpenza ke ndenge yo soit disant yani oza mabe aboyi na ye evite na ye. Bimisa nyonso. Mwana ko moto abebiseli mwana reputation eza yo. Ya solo. Alinga na bongisa reputation mwana. Bon nde aza wana kuna na problème na ye te, soki asali yango peut-être po opesaki ye sango mabe, ayoka ye kanda. Naza na problème ya mwana te, yo tika mwana dehors. Popola, nga na yo popola. ozoluka bato bakotelo, oluka site po bosala nini? Asala coup de pouce, tika mwana vanda. Popola, popola. Nde nayebi soki esiti esika pasi, moto alobaki mwana ye esika pasi, yo te omoni oloba makambo ozobosana. Ya solo. Tu dis des choses, tu oublies, je vois. Abungisi mémoire. Tu dis des choses, tu oublies. Nga omwana asala émission 30 minutes na français, ezala na bafoti, ezala na bafoti te, ezalaki na français, yo sala. Ah, nzoka yo moko mpo ozwaki ngaki na challenge. Français toyoka mpe français na yo na bafoti na yo. Mama ye, donc Gloria azalaki ko. C'est normal, il faut ozala complexe na age oyo, na age oyo ka nde naleka matikala na age oyo nayeba Amba, formule ya Max. trigonométrie. Na nini? Nayeba formule ya cosinus, baadjacent, bahypoténuse, nayebi yango na age oyo. Formule ya science pile. Oh, complexe matisanga, oza complexe yo na keno na wana te, yo nanoka na vérité des urnes. Nani nga na bangi yo? Nanoka veri nanoka vérité des urnes, yo na Nini wana, liboma sika? Quand même totambola na oko mawa kuna obuka na mikuwa, nga nanoka awa na vérité des urnes. Bon, nga nazala na sundama. So courage osala no mpe nini? Yo mobali no mwana moke, yo omoni to olobi makambo ozobosana. Yo mo olobi yo mobali no nani, yo mo bande so mobali ya mwana moke, mobali ya mwana moke olalakisa yo ntango olobaka ke ozala jamais camarade nanga, ndeni na bando betelo makambo site bo yo bozala jamais camarade nanga, ndeni oyeba mobali nanga mwana moke, omoni kozoloba makambo na Leke Karine. nango, ozoloba makambo na mayele te, na bozoba nyonso. Omoni explique, omoni na pesi yo mosala oyo explique bato, obika o na Tania ezalaki boye, songi songi songer na préféré Karine Mama atongaka ye. bato aza songi songi te, yo oza songi songi na préféré Songer. Karine 10 000 fois yo. Yo na Karine Okola. asimbela moninga micro, yo Karine ese longo na ndako na ye, asokoli ya mitelaki, esimbela pamela micro, yo Karine asumba oyo opese micro, asanza oyo Popola. otelemisele micro, yo kaka Karine bandaka la fois na Karine numéro Popola, 007. popola. Yo ozobanga makambo oyebana na internet, yo nde oza wana osala na internet avant ko Mark Zuckerberg abimisa Facebook. Ya solo. Osala na internet avant kutu Bill Gates asala Google. Bongo Windows, Windows. Tata yo. Tata oke ménopause, yo na oluka nde solution ya vie na moto akoluka solution ya vie eza yo. Moto akoluka solution ya vie eza yo, bonga nde aza boye, etikali nazwa million, so nazwi million, moto akolia yango azali, moto akotikala nango azali, mais yo ata ozwi million na okotikala nango. Popola, popola. Oza nozoluka na mwana butu moi, yo so oza fier ya mobali na yo tia ata na Sasa vraiment kosaza popola. Moko mpo nde otiaka ata mobali no teke, mobali na ngai ye afilora ye wana mwana mokie, akende abali, atiela mobali nde na profil, aboti na kobota nsima na yo. Bokomi bafan ya filora. Na profil ozokanga ya fier ya fier fier, yo so tia mobali no na profil, so oza fier mobali no tia na profil, oloba nanga mambo babike junior oyo okenda kolinga okangi na bando okata makambo na yo na musicien wa Zeko Junior. Junior Wende. Popola. Oyo otaka kombo ye ntina suka mpo mutu na nga nazolane bien. Okotanga yango suka na. Zeko okangi na bando okata mambo ya libala na bino, yo na ndako ya koko. Popola. Obosani, obosani amwa moke to mokolo te, na tuni yo junior mwana moke to mokolo. Popola. Yo oza culotté, c'est toi qui culotté peut-être, oloba makambo Mama oyebi na te bafrançais. panza. Oyekoli pa bana mindele kuna oyo bandoloba na bato bafrançais na nzela. Popola. Yo français nini oyo nde oloba wana? Laisse-tu ne français oyo sutukeli to culotté ne français oyo sutukeli, mais bo mokangi ka français wana mibale wana na mosala makasi ya kokoseli otindi na poto, yo français oyo okangi ka culotté na laisse-tu. Bongo so baleshe ye mingi akosala nde yango. Ozwi moto aleshiki na biso nyonso eza yo, po yo nde olingi obebisa réputation ya mwana bino soi-disant. Popola, yo nde popola. obandi kofinga Lekechu, mwana bino aboyi baproblème, Lekechu mpe aboyi na ye kofinga yo, aboyi kolanda yo, bonga sikoyo nalandi yo nako yo succès ndenge na olanda epana yo na succès yo Pamela. Popola. Yo na succès, so na succès olanda na olanda kasi bacamarade nanga bomwana ye nde leki biso nyonso na succès nanga na kati. Popola, popola, bimisa nyonso. Olanda epana fai natika bino, donc ko bopakola ye, bopakoli ye wana oyambaka Nzambe mwana. Ta boyoki rando ndenge eleki, bomoni ku ya rando ndenge ezalaka. En tout cas rando eloko moko ya kosakana te, ya kitoko. Rando oyo bango bazosala eza bozoba te, po Trone asalaka rando, mpe John King asalaka rando, Sarko ye kutu koloba te, ye rando mabe tie. Rando oyo ezoleka na net eza rando ya maloba ya kitoko. ya ko toucher moto bon ya kamwa kitoko to ya kitoko neti ou bien koleka ya Boketshu. Donc rando kaka ya maloba moto moko te abuka loboko, moto moko te azoki, moto moko te abimi makila, moto moko te abomi mboka ya bato. Yango wana rando ezwa nini? Mapamboli. Rando oyo ya biso te moto ezwa mapamboli oyo ya neti. En tout cas Yvette Kalombo missile mosusu obombi linga obeta yango lisusu. Pamela Shekola bisika oza nayebi te soki oza na ba missile mosusu bimisa vraiment tosenga aide bisika okosenga mais nayebi te soki Cynthia Wadola akopesa yo parce que ye na minute oyo aza ko installer ba wifi ba biloko ya ndenge na ndenge na dingi na ye po dingi na ye faut ezala oyo ekendeke vitesse akokende pe ye moko na dingi ya monene eza pe na restaurant na kati na biloko ya kolia au cas où asali 3 mois na kati ya mayi baboyi kokotisa ye na ngambo mosusu wana aza na capacite ya kolia, ya komela pe ya koyoka musique pe ya kosala rando comme na dingi na ye yango wana na ndimi te akokota na makambo en plus plus prière chaque jour akoma ko prier meme bon ba 5 fois kaka na mboka oyo pe azali ba priaka 5 fois kuna pe ata oza chretien okoki ko prier 5 fois ou bien plus par jour bon botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.